Depuis mon qu'il est banda, si mon qu'il est stylaka, la ticolo mon atta mon colomote, bazo mon bali a koufi na serke, ma koti le mois nanga mois nanga, isalamadi. Moi, si on a eu ce que vous avez dit, on a eu un mobile, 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 on a eu de zéro juste dans notre zone en côté téléphone à cher pour tous en côté n'aie pas côté son qualifié mais il balance tout hein côté mon bon n'a qu'à te faire mis ça ma bonne zalaka et zara couture les lobes elles sont esthétiques les lobes en bas si bas comment coton la banda bas en bas si bas sortir bas plafond bas en bas si bas sortir carreau moi la moi si mécanicien moi la moi si sortir mamou tout comme moi la moi si ouais wazali na kin son a cosi bo kira bateau zaki sabo tout na bango moi la moi si ouais wazali bas taxi mais na bas si bazali. Mais yo tiana mutu na yoke lokola na za boye ifo na zombo nkanzela mobali bila mama lu bomengwa kongona nga mnga bomengona nga kongo na kele kisela mota na mobali za mwasi na ndaka bala bomengwa kongona nga na vani na batoze la mobali wala tiba o divorcer na mwasi na ye bomengwa kongo bomengwa kongona nga tano nde na sala na bomengwa kongo jamais nga ifo na bala mobali riche baza ba femme paresseuse ba ba femme ba ba kokukate ba femme insensée. Bangwala ni batara na mutu na bangonke pona bonga il faut na linga mobali ya riche mais femme battante femme sage mibala poto na oyozo la nana basi na banga poto ba bosser nanga mukiete basa poto yo abiso na fito zela mobali ya bimitongo ake oluke na obo mengo ayeli yo na porte ndaku yo vando lie fufu mais basa poto te basa poto ba makasi na kayu basa poto ba kino oluka mbongo mobali ya otala ngana ke. Bienvenue sur Yassa MTV, bienvenue à l'émission Kilelo qui est présentée par la Tigrasse Charge en Famille, Griffa Libota, appelez-moi esclave de la phrase. Mon bébé là-bas, maman, Nzambe, y'a ma solution, ma boucle, l'icolo, l'icamon, la montée, batonde, l'icambo. N'a la Tigrasse. Vraiment de retour sur Yassa MTV, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure partout en train de nous suivre. Vraiment, chers internautes, Naza, vraiment, les seins, Wakozo, et la Bilo, l'Isousso, Awanakati, y'a Bilili, Yassa MTV. Moi, tant que mon laïbo, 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 mon le lendemain, ton message au salaire de mon salaire, le latigan, ça y est, le sous-soutenir. Naïe, Nazalinga, nous, la carte à plateau, Yassa MTV, ton mec un peu colombé la barre à basse, au bac à cocotte, à la foyer, à batou. Baye, cocotte, à la balle, à mouninga, lingi, mobali, bazo, yébi, qui mobali, on a za marié. On dit, ma yango depuis le début, mais tant que comme une relation, on a mis comme si pomba, au pessi, passe, na mouninga, tout à zolé là. Et puis, na balle à basse, au bali, na rako, c'est basé, car la bombe à mi balle. A évité qu'à coquille, qu'on soit peu vina, yé, mon sala, na côté, na ma camion, son merci vraiment. Ngala nuna kata ya saa mtivi toko lube. Ya mbote na banda na pesa kaba mbote na baibali nga nga. Lulenge wana mbote ya mboza kabobele na moto ya mboso. La patrona sambra mbengi ya nzambe la femme kufe la fierite de mama. Na kata ya pari kwa mba salitasyo na yodu siko uzwami. Ekip teknik mbimba ya saa mtivi wana komona. Mon cordon chic mon pouille à Djogo Babi, photocopie originale hérité Watanable. Derrière la caméra, c'est Rodrigue Miguel Lelo. Babi, ba salutation na vraiment. Moussa qui toko kosa na katia yasa amtifi Rodrigue, je te salue. L'équipe technique yasa amtifi bossa toujours moussa bo misanga. Toujours ne bo misanga bien, ba bien. Et ça, la nga va bien. Je dis un grand coucou à tonton Jube depuis Dibla Babi, vraiment. Ba conseil qui toko kopé sa la tigresse et au vende aux amoussala. Bayanga ya motema les amis de Sandra Mbengi ya Nzambe ba salutation na bino bisika bozwami Bob Luma bien la mon frère depuis Congo central à Lelo na kati ya Kinshasa déjà sur digital Congo Bob Luma bien la ko beta ko cartonné ba salutation na bisika bozwami sans oublier DJ Baby garçon cela sa main fait fiako. Je salue DJ Negro et Fano l'homme de chance partout. Je salue le Parisien le plus célèbre, Ami Noyal et Odimba, papa na Deborah, papa na Naomi, bisiko ozomi ba salutation na yo. Yanga toujours ya moté mana comme na ya ange mon voilà. Babi vraiment ba salutation na yo sans oublier ma copine privée c'est là ce moment na mukashi de quelqu'un ba salutation na bisiko ozomi wana comme na Tanya Baozo. Babi mona mongala tanga. Mon sa ko sala fierté na kata YouTube. Tanya Baoso, vraiment ma salutation na yo bisika ozwami. Na kadra mosala, je salue Jerry Kobetors, je salue leur repose ma confiance, leur repose le cœur de la Tigrasse, bisika ozwami vraiment ma salutation na yo. Bientôt, bientôt la Tigrasse, on sala bino mosala ki toko, o ebolinga ratuko, tana likambo, tu ilaki ya motu, ya nga ila bino. Lelo na katia ya, ya monde ne tozo vivre bo, et tozana, ma makambo, ekome la rabiso na katia ba relation,
Oyo, des fois, tu s'attendras à la moté. Cause à la fille célibataire, cause à la maman célibataire, ils ont péché. Et là, comme on a péché, ça dit tant que tu es nga na zana mobalité na lingi mobala muninga na komi ko betisa ye libaku bisika wana nde ko meko ma rapeche même bible lobi yango o lingi basala ote ko sala muninga te yo zo sa ozo sala muninga o yo ebike soki basali nga na ko sepela na ngote bana basi ya lelo bazo vivre na erreur wana ozo linga muto a ebi so komi bala lelo ba bomba ka lisusu te ka zana mwasi te ba koma bango ko loba na zana mwasi nga na nda ko ndimi ko zana na mwasi ona ki ngai pe na ndimi na zo par na vie na yo. Mais loko nini eti ndio lisusu tango juu par na vie wana ya ndengaza na mwasi na okoma ko benga kaiba air tardif ko mela kaiba message moko ya bolingo ko saba blo ba msuba koma ratina ba folie ya longwe musika kemboka musika kaka po mobali wana ya bato bengi si ina nana yo kutu boy ngana bona bo tout ce qui brille n'est pas de l'or s'il vous plaît oza mwana mwasi ko utiliser nzoto na yo te po ozwa oza na ngo besoin. Et ça, c'est rare au banaba si belé, parce que ça n'a moins à l'élo. On se sous-estime point. On se sous-estime rapport à l'île. Tant que vous avez dit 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 que vous na tika lo mona ta mukolo moto bazwa mobali ya kufi na serke ba koti le mwasi na ngamu mwasi na ngamu isala mati o mi boma pona ni bana basi bele lelo ba prefera na bango ate karate asala rate avant na naeka wana aka tout temps na Facebook ke komela ka ba bibali na Facebook bébé bonjour sali bona bo aluka ka place na kozo la relation alimi akeina te oui to boy te ko créer ba relation za mabete mais oyo ko mara mabese ko tango tina mutu no ke nga avant na vivre il faut mobalaza na vie na nga tu peux aussi vivre toi-même tu peux battre ta vie aussi hein tala bato ba ba vie za ko manga na sepela na bangote tika na jusqu'au ko ba ko sarayo détrompe-toi. La vie n'a jamais été un combat. Vie est à aller flash, aller flash retour. Si on est à gauche et simbité, bête à droite. On est à la liboso et simbité, bête à cima. C'est ça la vie. La vie appartient qu'on courage. Si on est courageux, t'es causé la tête vieille à couteau n'importe là. Yo qui courageuse n'a eu la xagala, ok, tellement à quoi qu'on n'a mis pas la patte. Qui courageuse n'a eu ce qui m'a pas la ligne, on a basse n'a 17, yo commis 18 mois si, on le dit qu'on a la courageuse, on a la fille des chances. Non. Fille de chance à solo, à côte à cop. Fille de chance à solo, à kinda moussala. Fille de chance à solo, à bon maranzo tonae. Pour mon nana te kabelo pour na salak. Pour mon nana te mandaka pour na salak. Nala ta bodia bien pour na salak. Moi, si on a oyozo ke bolinga mobal na yo envie, tant moussou mobal na pour moi, si on a la trabie. Moi, si on a évité de ba vivre en andak ba réalité andak ba libali bombi karbam. Elle a bandak moussou, moi si moutazora de 0 jusqu'à 10. Et ça va se mandat comme ça, il va la mobile à sala et l'autre. Moi, si nous sommes à l'agnon, mais yo, mon mobile à bon l'engie, n'a la zupe, n'a pas de vie n'a rien. On détruit vie n'a eu. Nicolas, il commande à mon mobile à basse et bébé, basse et sa vie n'a pas eu comme il bat la poto. A tiens à mon tout n'a eu qu'un apo vie n'a eu bon. Il faut qu'on ait que mobile à poto, on a un an à vendre un an à ndakou, man et quoi, il colombale à la poto dans ma lille, il y a hiver à kenda caillou. Mobala poto na malila hiver ni kongo pasi a souffrir au kambo yo tsana mutu na oke nga foka mobala poto po ya kopesa nga vie ya mwana bazo sakane na bana basi bele ibali muso mona depuis na pota tini lo pembo ma flat o se retrouver pe na flat o zeli ya yebo a komi na afrika ina mwasi na yalo ki sosoni po la nini bana basi boni ko lukate zo se sous-estimer o tena mutu na oke nga na ko vivre kaka na poche ya mutu mais c'est quoi ça son zamba ke lo kitoko eza lokumu. Mais comme ça, moi, le roi, moi, comme ça, le roi, ôté, kango. Bote, si, là, ka. Ma maman, la biso, n'y a son mon ba maman. Zoa, ba, mouta, bazala, ba, na, niki, bazala, ki, tout, ko, biso, t'ôté, le maté. Surtout, ma bala, ozo, kenda, ko, landane, ma bala, batouana. Mon bala, na, moi, sine, ba, banatan, sou, 17 ans passé, ba, souffra. 18 ans passé, ba, souffra. Le lo, ale, zamba, sali, bango. Viva, comme, yo, viva, viva, bien. Ozu, me, dong, lo, mes, on, ba, ôté, ango. Pour la yo moni ke pona zo vi na ngai yezo senga kaka pona zo vi na ngana ndela mobali non misale zebele lelo ba yele so misama bona kala to yebaka misama boko za laka ezaka couture lelo ba yele so esthétique lelo ba basi ba koma ko tonga banda bana basi ba sotia ba plafond bana basi ba sotia caro mona mosi mécanicien mona mosi so kuma mutuka mona mosa we wazali na kini. So na kosi bo kene batu wazakisha sabotu na bango. Mwana mwasa we wazali. Bataksime na basi bazali.
mais yo tsana mutu na yo ke lokola na za boye ipona zo mbo nkanze na mobali bilama malunga kutu na nzoto ezala ngote telefone na share kutu za na ngote na yebi kutu so na ko kalifio ni me mibala batu koto mbuni mbana na jona nga koto na jona bala basi mtu na kisaba kuma kumuna ngolo kumu pona bango ke ya vivwa kani mbala tolwa bibiso na nge na biso ae nga kuka na ngofi na mbani na ngamote nga fula kaka mbala batu ba kipa basi nye yo na ebisu yo na kosio mbala mtu oyozo landa wana jama ko change mwa sina epo na yo zahadale kara omuna mbali alongoli mwa sina ndaku na ye azu mwa sa makangu wakoti sina ndaku te pomo na mbala sa yelo kwa bongo kendeko nimisele mpungu soro nimisele biche biche bite jame sama kubunga bome mwa kongo na nga mga bome mwa nga kongo na kele kisela mota na mbala zama mwa sina ndaka bala bome mwa kongo na nga na vani na banjoze la mbali wana tiba o divorce na mwa sina ye bome mwa kongo bome mwa kongo na nga tano nde na sala na bome mwa kongo jame luka eloko mwa sala esala wape sengo bozala na baninga mwa bokolaka botambola bolia bomela bozala na vine moko nivo moko lobi na ngope pou ou pa fouki. Okomi nivou mo li kolo ba ninga na ba omo ka sentiment mo ninga na bango. Yo mo koko motela ou kamarade na ngati batu bon di mate. Me koze la ngon ka te yon tila mo bali. Pe mo bala mwen yon mo bala batu. Ji ponta makas. Mo bala batu ndo yo te vi na orozo. Mo bala batu niso mwana dasa bon sa la mwa si vi. Mwana mwa si vi. Ra. Mwana mwana diso akala. Baza arape mbala mwote wa linge bongo mwasi nanda kufwa yeba. Baobenga mwasi nanda kwa mama kulutu, yeba wabenge mama leki. Bala masiba yeba nide yake, oh mama kulutu mama leki, sisa. Meme mata mama kulutu wango, mbiyabela yeba. Onga ipe babala nga loko layo, ata ofingi nga indumba, banana yona banana ngai. Tala degre, ba mama na miswa karoba mdako lingami. Nibala mbambi ya baki deze mbiro. Sera kwa mbonga kala mbambi ya beli baembe la miso kwa mbanze mbo. Pona nini baembe ya mbo? Eza po ba kompo. Anaka ke valeur, consideration, respect mbala wapisa mwasi na liboso. Ako pesa mwasa mibalete. Yo za wana miet. So azuibo mengo wa mego na mama. An. O etikali ba yeko pesa yo mama fiyan. Yango vi o yo zo linga pona yo. Yango vi o zo linga lobi pona bana na o. Likona ngopo bota, likona ngopo tam so bota te. Wana mil chance akoluka vina yo. Osa la vina na mutu mubu banjo bota bie. Mozo nzima na wana ke bota na ngana mubala batu na leksa vina ngayi. No, udo, otia pwen yo moko sa mutu ate la yo pwen. Yo moko kompwana ke ngana vina nga fula za la ka desyen fam. Ngana woko za la premye fam te. Yo moko na mutu na yo, otia na mutu na yo ke ngana vina nga avana zwa mongo fona kuta na mubala rish. Omoni mwana mwasi nyaswa lota kakolinga mobali rich atyaka na noto na barevi na iza ake. Ngalifona bala mobali rich, basa ba fam paresez. Baba fam ba eba kukate, ba fam insensé. Bangwala ni batyaka na mtuna ba onke pona bonga, ifona linga mobali rich. Me fam batante, fam sage, fam forte. Atyaka na mtuna ete ke pona bonga fwe uta na mtuki ya mobali. Non. Na mtoki na nga moko, dena olia. Na mtoki na nga moko, dena omila. Bandako mabala lelo, ekoma mwasi yaka na par, mabala ina par bo sangisi. Na relasyon lelo, ekoma mwasi yaka na aktivite mwobo sala ka mabala osantike, mwaso otike la nga charge na ete, ye patale alite, preso wakwe inga na bakisa ima boko, se sa. Na ba relasyon lelo, mabala koma oluka mwaso ke, so lelo nga na zangi, na santike na kata na obenga. Na na bezota 500 bali mwobo mwasi nga odefi sanga, se sa. Yo siko yo, ote kate, osala ate, olukarate, ovivra na sima mibali. Otea na mtuna oke ngako na liana lata na mela, ifo mbali moko songolo pakala, ake deko sufri na mbogo na mtuki na ya pesinga. Nenga na bongi na vina nga, mbala bongo soka komprono oko zarene loko te kia dikibeni. Konte ke relasyon wane ekine, ya zana fiti yote. Relasyon na bino ne zana veni yote. Tala, misaleze bele mwosa ko osala pi mtala. Na kosa ote mwini mwaswa salaka, ana respe moko liboso ni bali ozwa idete. Oro mwona ta jipota mwobo ota yo tele mso nanzela. Dwa ki petetra ya oke naki na ba ples mwobo ye amonyo petetra. Me mwa mwaswa salaka, ate kaka, aluka mbongo, mwaswa simba ka mbongo mtoki na ye, mwobala obango. Na oye so verite obango.
Aibi ke mwa mwaso, aibi neni ba luka mbongo. Nenga la kota akayu, yepa kota akayu. Oza la instrument mi ba la poto te. Oza la tonga di samba loko ti na di sanote. Oza la mwata mkolo mwote. Mbali pena pe aki ya uta pe poto pe ye loko la yon loto na oza la akami ba la poto. Mbali mwobo pa uta pena poto a yepa bali yu atanyi lope tuku bianza. Amenyo na poto. Mi ba la poto na ozo la nana, basi tabanga poto ba bose. Na nenga mkete. Basa poto, yo abiso na frito zela wa mubala bimi tongo, aki uluke na obo mengo, ayelio na pota ndaku yo vando liye fufu. Me basa poto te, basa poto ba makasi na kayu, basa poto ba kina uluka mbongo, mubala wata na ngana ke kayu, mwasa ke kayu, mubala ba ufute tamu su 2000 bali, mwasa ba ufute 3000 bali. Na prefendi mwa ba sangisi, yo ufuta luae, mwana ufuta ba fartir, yo ufuta bo yunga wasala bo, so wana bana bazu, mwa kafu ba sangisi, basa ni maramu na pango, ya mwana baso mba mama pango. Ya mwana mwani mubala poto, soka lini mwasa afriki na poto, tana mwasi na ye, ako boya ka mwasi na ye te pona yo. Jamais. Ako ya mwasi na ye te, atika sosial, atika kafu. Aya pana yo kutu uvando oze lati nde lombo. Ye fwa ke de kayuna mbongo apase poto mikongo e swe katani. Aya opeso mbongo. Pona nini po yo tia na mpuna oke ngayi na kufifa kana posha mobali. So ki mobali apese nga mbongo te, nga na wafifa te. Je ne di pa ke mwasi mobali koko pese mbongo te. Je ne pa di sa. Mwasi nye sofu mbala pese mbongo. Po mbongo mwasa tazana bo mbongo mbongo mbala te mkesa la abia. Mena ozo lobande na bana basi obo tia na mituna binu kake. Nga pona la tata bodi ata 1 dollar fo mbala sombela nga. Fona tata li papa na makolo fo mbala sombela nga. Nga ndena za boy mi bala batu kaka. Li bala bino ndena zulo bela. Fama to komo koma na suka to ki koma na suka. Yo ndena zulo bela na butu na poko ao na moyo na tongo na air oyo. Sa de pa ro zui video. Yo ndena olo bela. Oyo tsa na mutu na oke nga pona za la bie fo mi bala ba. Oli ni mo bala ba. Azana mwasi nena nda. Ayebiso na zana mwasi. Ondimi. Koza la nenga zana mwasi. Metika e kimi ya tika ezo mpepe. Oh. So ikuta zana mwasi nena nda kwa lingye mwasa mi bale. Bwona mtu na ozo kantake yono oza mi bale. Ya misa tako ya katra mako ya seke mwasa. La peti vya manja. Mama yebe la. Tiko le kisata. Vraiment toko mina suka ya emisyo na biso. Pona ngayi. Na mkula lelo. Na ngayi kota li sabana basi meleke. Kota ka point na vie na yote, ko se sous-estime raté, kota na mtu na kote ke pona vivre bien fona lingaka mobali popi sanga mbongo, kota na mtu na kote ke ngapona za la bien fona lingaka mobala batu, ni bala batu bazala ka bien ozo lekisa tango na yo ya pamba. Tango na mtu ke pona za la bien, il faut sala, il faut teka, sambela nzamba piso mobali na yo moko. Ewe bike mobali na ngamoko, mobali na ngata za la wapi, ta za la wapi maza ya ngamoko sisa. Meso kota na mtu na yo ke olia po mela po lata yangwana bozo ke ne kota ka mikota kota yangwana bozo ke se retrouver ba sundoli bino yolela mubala ina mwasi na ye utikani ne perdema yebi mbali bolinga ne bimbala batu ba vivana basi ba 5 a 6 ans 7 ans na suka na matomboli lo telephone allo mama ne ke nene bis pasteur a te inga na bomoli motema ono soto sala ngana yo eza peshi abwa kisio. Combien bamsu bazola bango bandako babotsa bango bana suka na ngoba suka na bango bongo na suka awa imbombo matembela nga yako bakongo baluba oyoki malamu soko oyoki te zongela video bande bandeliti suka epeso leçon o vando comprendre que na vie na nga na bosse pona za la ona za na za besoin za la lobby lobby na ngo lipamboli ya vie na yo muto ko telemela mwa ozala te mais soko zo zo mbola sima ni bala batu basa nta bazolela babu kama bolongo na se bazolela pona bamoni bali bango na bango zo liaka. Yeba soro na yo, tala si mazonga moto. Un grand merci na babone na nga ya sa amtivi, babone na nga ya bolingo, babone na lingarabino, tellement makasito komi vraiment na suka na emisyon na biso, bande konyonso balanda ki biso du début jusqu'à la fin. Merci vraiment, bo continue toujours ko aime, ko like, ko partage ma vidéo na nga, et sa la ranga tellement ba bien wana bozo ba idete. Je profite de dire un grand coucou na batu nyonso ba lingaranga, wana komo na makante sa chérie, tanya bota le songo ya ba neke bile, babi vraiment ba salutation na wabisika ozwami. Marisa ne kisho leke nga na ya fotokopia ya ya kornelingi bina fia katalogu. Deborah Ngibi, je vous salue. Je salue aussi l'équipe technique de Yassa MTV. Mon cordon chic, mon prix à Djoko, Miguel, Rodrigue et Miguel, elle est le vraiment derrière la caméra. Vous savez qui toque cette session. Je dis un grand coucou à Ryan Zinga. Merci beaucoup vraiment pour l'assistance. En bas, cette session, on va tout balayer. Vraiment, tout le monde a un bon balayage. Je vais vous dire que vous avez une bonne actualité.
Je dis un grand merci à ma patronne que j'aime beaucoup, Sandra Mendiyanzam, la femme qui fait la fierté de maman, sans oublier le parisien le plus célèbre, Ami Noyale Odimba, papa na Deborah, papa na Naomi, tout le monde a dit que c'est ma biscuit, tout le monde a dit que c'est ma biscuit. Émission Kilolo, et ça a été présenté par la Tigan, sa charge de famille, Griffe Agibota, appelez-moi esclave de la presse. Pour le bilan, maman, Nzambe, il y a ma solution. Tout le monde a dit prochainement.